Papa, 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 papa. Boni bozingi moto boye. Oui, papa, oza entraînement lifelo. Ah, Congolais masumu eleki trop, tosa masumu trop. Toasusi te kasi tokelola. Yango tomisala da entraînement lifelo. Po kuna tosufri te. Bato awa. Esengo ezali tobeti mpenza milolo ya makasi. Amen, eh? Loba na moninga no ozali awa, yebisa ye ezala awa. Nzambe, topambola mpe tokumisa lisusu pasi oza Nzambe. Nzambe, obatelaki biso kobanda lundi mpe okomi biso dimanche na lelo. Ebele kati na biso tobanda lundi, mais dimanche oyo bakomi te. Soki biso tokomi dimanche elongo na mabota biso na kimia nyonso, ezali ngolu kouta epai na yo mpe mobateli malamu ezali yo. Mpo na ntango oyo toza reconnaissant, toza kopesa yo merci oyo okomisi biso na esika oyo. Ebele kati na biso bazwi ngolu te kokóma na esika oyo. Soki tozwi ngolu okóma na esika oyo mokoma lelo, ezali nde ngolu na yo kokamba biso na mabota na biso na esika oyo. Yawe, nazwi bokonzi ya kotelemela force nyonso ya ténèbre, ya molili oyo alaki biso na nsima mpe tosala malamu te. Ezwa bokonzi te na nkombo na Yesu Masiya, parce que obaki na biso tobengami bobe na nkombo na yo. Oyo Nzambe ezala na biso na ntango oyo, oyo te Nzambe ekende mosika na biso. Olobaki na biso ntango bosanga mpo na ntina ya nkombo na ngai Nzambe, bozala ebele, bozala mokenga aza kati na bino. Na ntango oyo toza kondima ekoza elongo na biso baangelo na lola. Nkolo, ngenga na esika oyo. Ngai nani mpo na kotelema liboso na peuple na yo? Nabongi te, naza moto ya masumu, moto ya mabunga. Kotala masumu na ngai te, yo nde oyebaki kobenga kati na elanga na yo. Nkolo, zala liboso, biso tozala nsima na yo. Oyo Nzambe ezala pene na biso na ngonga oyo, na nkombo na Yesu toboni mpe tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Nzambe, toza kotanga makomi na biso na mokolo ya lelo na Matthieu 21 28 à 32, chapitre 21 verset 28 à 32. Tokite su na Matthieu 25 à 31. Mpo na kosukisa, tosukisa na Misala 4 32 à 32. Na moto ya matangi na biso na mokolo lelo nano na Matthieu 32 32. Na moto ya matangi na biso na Matie lelo eza lisapo ya bana mibale. Aleluya! Bana yango mibale eza te bana na biso. Biso na toza kaka bana liboso na Nzambe. Oyo kotia ye te, baye koteya bana te. Bana eza biso mibale liboso na Nzambe. Aleluya! Sous-thème na biso lelo eza botosi. Ozali awa, thème na biso balobi botosi. Toyoki ndenge moko Nzambe ayebisi biso ke bana mike basali te bamata likolo banzete te. Oyo akotosa ye nde wana akomona. Aleluya! Oyo akoloba te elobi nde majina te, wana etali yo majina te, me molimo nde moto alobi. Oyo akotosa nde wana akobika. Aleluya! Bato ya Bible, toleka Matthieu 21 28 à 32. Totangi na nkombo na Yesu. Yesu alobi lisusu: bokanisi nini mpo na makambo oyo? Mutu moko azalaki na bana mibale ya mibali. Abengi ya liboso mpe alobi na ye: mwana ngai, lelo, alobi na lelo, kende kosala na elanga ya vino. Tovandi na nkombo na Yesu. Aleluya, aleluya! Mwana Nzambe, toyoki awa papa moko aza na bana ye mibale. Alobi na mwana liboso: papa, mwana ngai liboso, lelo kende kosalela ngai mosala na elanga ya vino. Elanga vino yango eza wapi? Na église. Aleluya! Kwa pene tokasa bilanga makifi to bilanga papa songolo paka, totanga yango nyonso mpo bocomprendre nga. Après tokende kolima bino moke moke. Peut-être bokanisa ke nabakisi ou bien alongoli. Tobakisaka te mpe tolongolaka te. Aleluya! Yesu alobi lisusu, Bokanisi nini mpo na makambo oyo? Moto moko azalaki na bana mibale ya mibali. Abengi ya liboso, alobi na ye, Mwana ngai, lelo kende na elanga ya vino. Mwana azongisi, Naboyi. Kasi na nsima abongoli makanisi mpe akei kaka. Nsima ya mwa ntango, abengi lisusu mwana ya mibale mpe alobi na ye ndenge moko. Mwana alobi na ye ndenge moko. Mwana azongiseli ye, E tata, nakokende, kasi akei te. Aleluya. Amen. Nani na kati na bana wana mibale asali makambo tata alingaki? Bango bazongisi, mwana ya liboso. Aleluya. Amen. Bongo Yesu alobi na bango, nalobi na bino ya solo, bafutisi mpako na basi ya ndumba bakokota na bokonzi na Nzambe liboso na bino. Pamba te Yoane Mobatisi ayaki epai na bino mpo na kolakisa bino nzela malamu, kasi bondimelaki ye te. Nzokande bafutisi mpako mpe basi ya ndumba bandimelaki ye, kasi bino, atako bomonaki bongo, bobongolaki mitema te, bondimelaki ye kaka te. Aleluya, aleluya, mwana Nzambe, beta maboko esika ezwami yo. Natangi yango na malembe na malembe mpo nini? Bocomprendre. Aleluya. Toyoki na ntongo lelo, papa moko azalaki na bana na ye mibale ya mibali. Abengi ya liboso, alobi na ye, mwana nga mobali. Oui papa, yaka, pardon, vraiment nabondeli yo, kende kosala mosala moko kuna na bilanga. Mwana wana atali boye ti abi, ah papa, nokende na nga te. Aleluya. Aboyi na ye. Soki otindi mwana aboyi, oyebi ndenge esalaka, esalaka mwa pasi moko. Obandi kofinga ye na Kikongo, na Chiluba, na makambo ebele, obambe na nzete, mbele okolia te, obimisi maloba ebele ebele mpo mwana aseni aboyi ndenge otindi ye. Après mwana bi, ah, bosenga nasungi papa na ngai te, nani moto asunga papa na ngai? Azwi ka lichette, aseni, akei. Aboyaki liboso na miso ya papa. Papa mpe alongoli motema, ye mpe asimbi nzela, ake kosala. Abaluki moke, abengi ya mibale, mwana yaka, natindi yano kuna, aboyi, mais yo takeleki, kende kosala mosala wana. Mwana wana andimi liboso na papa na bi, oui papa, nakosala nini, na okende. Papa asimbi nzela, akende, mais mwana andimaki, aboyi kokende. Aleluya. Na kati na bango mibale, nani atosi maloba na papa? Oyo ya liboso. Aleluya, mwana Nzambe. Na ndenge moko ngai na yo, tokende explication mokuse mokuse moko comprendre. Ndenge moko ngai na yo liboso na Nzambe, ese ngai na bato tosala maloba misala na Nzambe, tolonga no Nzambe mpo Nzambe aliko tomonaka ete totia sikaka papa Sami na biso awa sur place, mokolo église. Alleluya. Est ce que maloba papa atindaka ngano tosala, ese tosala yango? Mpo na kotoka mai awa, toyebi kaka mai batoka mai bayaka moke. Bolelo se papa akabeli bamama wana, biso toyimayima, toyimayima te. Mponi bamama wana batosaka maloba papa Sami, mais temake papa ayaka motema Nzambe akipaka na ye te. Alleluya. Bana Nzambe, tokeba na eloko wana, eza malamu te. Botosi eleki nyonso mpe komikitisa eleki nyonso. Ntango oza kotosa maloba na papa na yo, oza kozwa lipamboli ya makasi. Nzambe mpe aza kopambola yo mbala moko. Toti kotutisa mitema bapapa, toti kotutisa mitema bakambi na biso. Ntango abengi, alobi bosala boye, bozongisa boye, tosala yango te. Nayoki ozolobaka ebongo, aloba boye, asala oui, ngai nasala te mpo nakende mosala. Aleluya. Bandeko na nga bayebi ye moko mpe mokoli ngomba yebi mpe Nzambe ayebi nakende mosala ta ezwami, nasala nini, nayaka. Mais na ntango nayaki naosala te, na bando osala misala na volonté nyonso. Aleluya. Totosa maloba na papa na biso, ekozala bien. Mais ntango papa wana azongaki na poko, atuni bango, na kati na bino na nakende kosala mosala? Mwana liboso aboyaki, abi te papa, nakendaki. Mais oyo ya mibale abi te papa, ngai nakendaki te. Papa wana apambolaki mwana liboso. Aleluya. Ifo tolukaka lipamboli. Lipamboli balukaka yango na misala, lipamboli balukaka yango na respect, lipamboli balukaka yango na botosi. Mpo na kotosa, botosi eleki nyonso. Mwana Nzambe, ntango oza kotosa mama na papa, oza na lipamboli makasi koleka. Ntango mpe ya kotosa makambo na Nzambe, Nzambe mpe akopambola biso koleka. Aleluya. Soki toza kopambolama te, parce que toza kotosa maloba na Nzambe te. Aleluya, aleluya, bana Nzambe. Ete mpenza ngana mpe totosa maloba na Nzambe, totosa misala na Nzambe. Tomituna mpenza yo moko nde tovandi bomituna mpenza, eske Bible eza kokosa? Bible eza koloba ya solo. Omoni ntango sikoyo Nzambe apamboli biso na yo, eza lipamboli malamu. Tala moto apambolama, toyebi ti kobina nje moko yake kosalela Nzambe eza esengo. Tala nde tokóma ngebu, tala nde tovandi ngebu ngebu, tosepela kitoko, motu moko te elongi okangama eza tokóma ngebu ngebu. Aleluya, tobini mpe tosepeli. Me ntango toyima ngebu ngebu, etikeka na kati awa na kuna libanda kuna tokomi koikoi. Aleluya. Donc esengo tozalaka nango awa, tomema yango ntina bisika tovandi, bisika tozalaka, bato bakonte we wana mpenza bana Nzambe. Eza bongo to eza bongo te? Eza bongo, bana Nzambe. Losambo esukaka kaka awa te, losambo ekende partout bisika totambola, mpo kolala te wana mwana Nzambe. Aleluya. Après aye koloba basi ya ndumba, biso omona yo te, kasi wana ndumba te. Tobana na malamu, tosukisa na malamu. Aleluya. Ntango obayi na malamu, osukisi na mabe, lipamboli eke na mai. Me mwasi ya ndumba aza kosala yango, abayi na ebandi, abayi na mabe, na suka na ye kosuka malamu. Abongola motema na koti na bokonzi ya likolo. Me ngai na yo te, po toza kosala yango ya kobatama. Me mwasi ya ndumba asala yango polele, motu ayebiki wana mwasi ya ndumba wana aza moyibi, wana asala bo. Me ngai na yo toyobatama. Aleluya, aleluya, bana Nzambe, bondima te ndeni. Aleluya. Moto akoso te, mwasi ya ndumba kokɔta na bokonzi ndenge moyibi akɔti na bokonzi na lola nzela moko na Yesu Masiya. Mpo nini? Abandaki na mabe, na suka boyo motema akoti. Me biso tobayi na malamu, na suka tosukisi na mabe, torate. Mpo ya nini? Totosa mibeko na Nzambe te. Totosa mibeko na Nzambe, Nzambe akopambola biso mpe Nzambe akosepela na biso na mitema na biso mpe na misala na biso nyonso ekozala malamu. Aleluya. Totika koyimayima makana makambo oyoki nde Molimo ayebisi biso boye. Totika koyimayima na misala so bapesi mosala na Nzambe eza monene. Soki Nzambe abenga yo na elanga na ye, seki asepelaki na yo. Aleluya. Ngai ntango nyonso napambola papa Camille, papa André, papa Norta, mpo bango nde babenga na kati ya elanga oyo. Bayebi na 2009 ntango ayaki na mboka, nayaki na mosala ya Nzambe te, nayaki na moto ya masanga, nayaki na moto ya milango, moto ya makambo elengi te. Papa Camille koteya nga nzela ya koyemba, mosala ya koyemba nzembo. Ale papa azwi nga, apesi nga boka papa Norte. Papa Norte aki osombela yango ma Bible moko ya Témoin Jehova kuna epa papa Pablo ya mokuse boye, alakisaka nde bateyaka. Aleluya. Nana yango ayebi te. Donc Nzambe abenga na kati na elanga mpo nasalela ye. Omoni ese paka mi atenga akende koyiba obe akende kosala boye te, atenga nzela malamu. Mwa bolamu namona yango, ese paka mi namonaka yango, amona yango te. Respect bato bapesa yanga, esike paka mi namona yango, amona yango te. Aleluya. Atiaki mutu oyo asalaki lolenge na ye ke teya mutu wana asali nini, akota na bokonzi na likolo. Soki na néglige yango, eza su faute ya paka mi te, eza faute ya pa Norta te, eza faute ya papa Sami te, eza faute na nga moko, mpo balakisi nga dia nzela malamu bongo. Mpo nini te nga na yo? Aleluya. Ntango boteyo kaka bozoka mokongo alibata etikeli mpe kaka awa ekei te. Ntango baza koteya, ifo kosimba yango. Ntango balobaka ke tobongola motema, biso ngai na bandi okasaki motema na obongola yango nde nini? Nazwa motema, natunisa yango likolo eta na se, esika motema nayebi mpe esika ezalaka te. Aleluya. Kobongola motema eza kotika makambo nyonso ya mabe. Bana Nzambe, botosi eza bien, botosi eleki nyonso na se na mokili oyo. Toke na Matthieu 25. Alléluia. Totangi na kombo na Yesu. Matthieu 25, 32. Toka na 32 wana. Eh, 31 32. 31 31 32. Alléluia. Amen. Tokende bozwi. Mokolo Mwana ya Moto akoya na lokumu na ye ya bokonzi, nzela moko na baanjelu nyonso, akofanda na kiti na ye ya lokumu. Bakosangisa bato nyonso na mokili liboso na ye. Mpe akokabola bango ndenge bakabolaka banyama. Akokabola bameme na bataba. Bakotia bameme na liboko ya mobali mpe bataba na liboko ya mwasi. Aleluya, aleluya, bana Nzambe, toyoki. Mokolo mwana moto akoya na mokili oyo elongo moko na baangelo, akovanda kiti na bokonzi na ye. Bakokabola bameme na bataba, bameme na liboko ya mobali, bataba liboko ya mwasi. Bongai na yo, toponi liboko nini? Ya mobali. Po tosala makambo, po toza mpe na botosi. Aleluya. Po totosa te, tokende liboko ya mobali. Ese tosala mpenza makambo ekosala biso toza liboko ya mobali. Papa wana, ntango atindaki bana ye mibale, oyo atosaki akende liboko ya mobali. Ese tocomprendre? Na liboso, papa wana, ntango atindaki bana ye mibale ke bakende kosala mosala bilanga, oyo ya liboso andimaki, akende liboko ya mobali. Oyo ya mibale aboyaki, akende liboko ya mwasi. Eza bongo to bongo te? Est-ce nakosi? Il faut kotosa. Soki oza kotosa, okozala liboko ya mobali. Soki oza kotosa te, okende liboko ya mwasi. Alelo, bana Nzambe, wana kela mokuse mpo kosangisa, mpo bocomprendre ke kotosa eza bien. Est ce que meme azalaka maseke? Ezalaka maseke nani? Ntaba. Bongo biso mbele tofandi boye, toza maseke? Toya bato ya Nzambe, toya bana Nzambe. Aleluya. Mpo Nzambe asalaka biso mibale mibale. Bana Nzambe bazali, bato na Nzambe mpe bazali. Bana Nzambe eza ngana oyo toye na kati église boye. Bato na Nzambe, bango wana batikeli na bango kuna, baoyunga na bango, batamboka na bango, akende makambo na etali ye te. Wana bato na Nzambe. Me bana Nzambe eza ngana tozoyoka liloba na ye. Aleluya, aleluya, bana Nzambe, aleluya. Beta maboko makasi mpo lokumu ekolo. Mpo na kosusa mateya na biso na Misala chapitre 4 verset 32. Aleluya, tokende. Bandimi nyonso bazalaki motema moko, ata mutu moko te azali kokabola ete biloko na ye ezali bobele mpo na ye, kasi biloko nyonso bazalaki mpo na bango, biloko nyonso ezalaki mpo na bango nyonso. Aleluya, aleluya, bana Nzambe, oyoki nde Bible balobi ni bandimi nyonso bazalaki motema moko mpe esprit moko. Balobaki biloko na bango ezalaki biloko moko, ezali teke oyo aye, oyo aye te. Ngai oyo eza bo, tolingaka bana baninga, tolingaka bana na biso moko. Aleluya. Est-ce obengaki mondimi? Bayebisi biso, bayekotisi, bayembeli nde monini, bayembeli biso awa te, babengaka mondimi. Aleluya. Est-ce nde babenga biso mondimi? Est-ce misala na biso mpenza eyekokaka pene ya bondimi na biso? Est-ce biloko na biso otiaka esika moko? Bo biloko pete bokasa to fufu, matembele, pondu, ngombe, bancoti, basafu, toye nango tosangisi awa. Aleluya. So tokoki kosala biloko wana ya mosuni to biloko ya nzoto, toya nango awa, tomona biloko ebele place oyo, marke na marke. Bondimi biloko na biso eza mabonde, tozala même esprit. Bolingo tolakisaka na matanga, yango wana ifo tolakisaka yango. Aleluya. Ndeko na biso mo église akufi, tokolala, tokoyemba ti tokosala makambo esengeli. En tout cas bato apenza, bato ya lebo, en tout cas bayembaka, en tout cas bato ya lebo basambela mpona makambo matanga. Mpo nini? Toza bandimi. Alleluya. Mais mpo na nini tokosangisa bondimi na biso, tozala même esprit, tozala bomoko, mpo ete etonga na biso ekende liboso? Soki toki tozonga nsima, eza bacomportement na biso mibale eza mabe. Alleluya. Eza mabe makasi comportement na ngai na yo. Tozosala makambo teke bato balanda biso na kati etonga. Alleluya. So bato balanda biso na kati etonga, eza bizali na ngai na yo ezala bien, tozala botosi liboso ya bapagano. So eza botosi liboso ya pagano, bapagano balanda biso. Eza teke biso tolanda bango te. Bandimi tozala même wana, tozala même esprit, biloko na biso nyonso ezala esika moko, biloko na biso nyonso eza esprit mpe mabondeli. Tosengi fufu te, tosengi kwanga te, tosengi biloko ya moto, tosengi nde bilei ya molimo. Moto akobika na kwanga te, kasi moto akobika na liloba na Nzambe. Aleluya, bana Nzambe, ozali awa, ozali awa. Papa wana, ntango atindi bana mibale, na asalaki malamu. Mwana liboso asalaki nini? Atosaki. Bon, ntango bakabola bataba na bameme, meme ekenda liboko nini mpe eh, taba ekenda liboko nini? Bo comprendre te? Est-ce que bozo comprendre? Eh. Mpo na nini atosaki? Il faut kotosa. Soki oza kotosa te, tokokende na liboko ya mwasi. Mais soki oza kotosa makambo ya Nzambe, otosa papa na mama na bonzambe nyonso na pase sami, tokende liboko ya mobali. Oza matoi ya koyoka saini? Oya motema kosimba saini? Obese liloba na Papa, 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 papa. Kwa nini bozingi moto boye? Oui, papa, oza entraînement lifelo. Ah, Congolais masumu eleki trop, tosa masumu trop. Toasusi te kasi tokelola. Yango tomisala da entraînement lifelo. Po kuna tosufri te.